Na kombo ya Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Santu, sikaboye toyoki ngonga ya biso ya mibale nde lakisi ete ntango na biso ekoki. Na yango tokosenga nzembo ya bato nyonso na moto ya mibongisaki nde tosengi libondeli ya ouverture epai ya mama Yure, mama Angel kama biso na libondeli na kombo ya Nzambe Tata, Mwana, Nzambe Molimo Santu. Amen. 2 Sila Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangunza Nzambi na komo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Nzambe na nguya, Nzambe na kimia, Nzambe na Molimo Papa, tobengi na tango ya Papa Molimo Santu. Tolingi kobanda programme na biso ya mokona lelo na kombo ya Nzambe Tata, Mwana, Nzambe Molimo Santu, sikaboye nde tokozwa mikanda na biso ya bule nde tokotanga na mokanda ya yango oyo tokobengaka banzembo mokanda na psaume. Tokozwa psaume 48 1 à 4. Bana nanga
mpe na esika na ye bana nanga mokili mozaki ngai lokuta lelo yo solo esili komonana bana nanga ngai nakotika bino te po batikaki bino to maboko mangai bana nanga mokili mozaki ngai lokuta lelo yo solo esili komonana bana nanga ngai nakotika bino te po batikaki bino to maboko mangai. Jangenda na kufela kibino kasi mokili moyebi yango te bachola kinga ete moyibi na keibi solelo tosepeli zokandenga na kende kimongisa esika mokili mocholinga isepamba ngai jangenda na kufela kibino kasi mokili moyebi yango te bachola kinga ete moyibi na keibi solelo tosepeli zokande bokomona makambo ya minene nakosala katina mokili oyo ngai jangenda nazali na bomo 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 bokomona makambo ya minene nakosala katina mokili oyo bokomona makambo ya minene nakosala katina mokili oyo ngai jangenda nazali na bomo ngai jangenda nazali na bomo ngai jangenda nazali na bomo ngai jangenda nazali na bomo.
nzambe tata mwana nzambe molimo santu sika boende tokoleka na mokanda na biso ya mibale tokotanga na mokanda na biso ya bibeko o tokozwa yango na Exode 20 verset 1 à 17. Nzambe molimo santu sika tokomi boye na tango oyo tokolela karatina na pasi ya mokili na yango tokobenga bato misatu baleka liboso. Mama Suzana aleka liboso, soki moto ya mibale tosengi na papa Robert, epi moto ya misato nde tosengi na mama Selo, mama Marie boleka liboso bolela biso. Nakombola tata mwana mpe tata molimo santu. Tata nzambe kolo Yesu tatelimo santu, papa tozongisi bino botondi na ndenge bosili kobatela biso butu mobimba. Papa yo moko kita oyoka oyo biso tokoloba na biso misatu papa oyo ata mutu moko kosenga na ndenge malamu papa yo kalibondeli obikisa mokili, obikisa pe lingombo, obikisa biso bato. Kasi soki totali papa na milimo mpe nzoto na biso kimia ezali te. Yango wana toye epai na bino po ete bopesa biso kimia. Olobi ete pasi oyo ezali na mokili ekosila te soki kimbangwiste to na eglise na nga kimia ezali te. Papa, lumkiaki ansisi kiampasi kanzinge watu vana bilumbiabi watu tela vukonzo kwa muntu muna evenema za wonzo no tukalanga yengolo yedila. Bayaki sima totangaki na mokanda ya Psaume 48 1 à 4. Mokanda ya mibale tozwaki yango na Exode 20 1 à 17. Ndeto kokele na mokanda ya misato na Hébreux 5 1 à 12. Toke na 2 Timothée 3 1 à 5. Jean 8 31 à 35. Amen. Tobondela. Na bolingo na bino basantu balongo nzambe tata mwana nzambe molimo santu. Nzambe na biso papa simoki mangukiangani. Ya solo papa ngai mwana mombu mosale na yo na temi liboso na bana ya bilembo ya ndenge na ndenge papa na tina ete na koloba liloba na yo mkolo. Nzambe na ngai na lati nzoto. Nzoto oyo ezali nzoto oyo kubungisa biso tango na tango. Kasi yo lobi na biso ete tosalela mingi molimo. Kasi na molimo biso tokosalela nkolo yo ndoko yaka kati na biso po pesa biso makasi otelemisa biso pato yo zali kati na biso. Tika ete nguya na yo elata ngai elata biso nyonso na kati na esika oyo. Tubalongo nzambe tata mwana nzambe molimo sana. Amen. Na komba ya nzambe tata mwana nzambe molimo santu biso paso toyebi mokolo mwalelo ezali na mokolo ya yenga. Mokolo ya yenga ezali mokolo nzambe na biso apesi biso po te tomataka na ngoma na ye ya bule mpona koyoka liloba na ye ezali mobeko. Tango pe tokomataka na ngoma na ye toyaka na esengo po te toye kokota na kati na ndako na ye. Epi mokolo mwalelo ezali lisusu na sanza oyo tozali toyebi biso paso événement oyo eleka le 8 juillet 1992. Nzambe na biso tata molimo mosantu na boye na ye ya mbala ya mibale abongolaki enveloppe na ye. Po enveloppe eza na tina moko te kasi lettre oyo continue ezalaka na kati yango nde ezali na motu ya monene. Biso nyonso toyebi molimo mosantu boye na ye na kati na mokili tokokota na nzela wana te. Kasi lelo ezali 3e jour ya fete na biso yango tokomeka kokota moke na tina
kaka ya ko célébrer fête ya otokozala nango na lingomba te kasi ekozalaka malamu mingi tozomisaka makanisi nsima eloko nini elekaki mpona nini elekaki mpe na ntango tozali koyoka maloba yango eloko nini oyo nzambe na biso alingi tosala mposa na ye ezali nini na yango wana na mokanda na biso ya yambo totangaki na mokanda ya psaume ndenge ezali bomesano na biso kuna totangaki na mokanda ya psaume 48:1-4 mais soki moto oyo amoni azali na ntango atanga yango mobimba balobi na biso Sion ezali mboka ya mokonzi monene bakumisaka nzambe na mboka ya Sion. Mboka ya Sion na ntango ya kala na ntango ya bana Israel babandaki komata ngomba babandaki kokende na ngomba ya Sion na mpona kokumisa nzambe po ezalaki alliance oyo basalaki yango na nzambe na ntango wana po sanduku ya bosantu ya tata nzambe ezalaki na Sion. Molimo na nzambe ndenge tokolobaka efandaki na ngomba ya Sion wana ezali na ntango ya kala po tokokende mwa lombangu mingi mpo na ntango kasi Sion soki totali lelo na mokili mobimba ndenge tozali boye biso bakimangiste tozali kobeta tolo tozali na mboka ya Sion mboka na nzambe kamba Nouvelle Jérusalem kuna esika sanduku ya bosantu ya tata molimo bosantu efandi kuna nguya ekopanzanaka mokili mobimba esika nzoto ya nzambe efandi na mboka ya Sion na mboka ya nkamba balobi mboka yango ezali mboka ya kitoko bato bakokendaka kuna tozali na bapreve toyebi bato boni oyo bakomataka na Yerusalemi banoki mangis na bakimangiste ezali esika oyo Yawe afandi na yango batata na bamama tango biso tokokendaka na mboka ya Sion tokomataka na ngomba tokendaka koluka nini tokendaka kosala nini na mboka ya Sion po na ntango ya kala bana Israel soki bazalaki na bapasi na bango bazalaki na mabonza bazalaki to na mikakatano to likamwi babandaki kokende kolelela na Sion pe bazalaki kozwa pe resultat po nzambe abandaki koyokela bango po kuna ezalaki na nguya bana Israel na ntango ya kala bayebaki principe ya komata na ngomba ya Sion. Oui, tokoki kolobela ngomba ya Sion na kamba Jerusalem ma esika oyo tozali ezali ngomba ya Sion po tobengi yango ezali ndako na nzambe esika nzambe afandi po tokozwaka ntango nyonso te ya komataka na ngomba ya Sion kasi ngomba ya Sion ezali esika nyonso oyo biso tobengi yango ezali paroisse po ntango tofungolaki esika oyo tobelelaki banzambe misato baya kofanda na kati na esika oyo. Soki tokokoka kokende na kamba te biso baye tozali na mikili ya poto to mikili ya misika kasi kamba na biso ezali paroisse na biso tango tokomataka awa tokoyelaka ndenge nini batata na bamama tokomataka na image ke tozali komata na ngomba po balobi tomemaka mikumba na biso nyonso epai ya tata nzambe na mokolo moyenga ezali mokolo ya nzambe moto aza na bamaladi aza na mikakatano aya kokitisa mikumba na ye epai ya nzambe mikumba wana tokokitisela ngo wapi soki awa na paroisse te na yango mokolo na yenga ezali mokolo oyo tango tozali kobonga mapantina na komata na ngomba tomipetolaka po bana Israel
avant bamata na ngomba babandaki komipetola, babandaki kokitisa mikumba na bango nanu avant bamata na ngomba, avant bakende kosola na Nzambe mpo bakende kosenga ye badoléance, bakende kolela epai na ye. Il faut tokitisaka mikumba, même soki tokokende na kamba Yerusalemi, tokitisaka mikumba na biso avant tokende. Kuna na nzela na psaume toleki, nde tokei na mokana totangaki ya mibale ya mibeko. Mibeko tokozongelaka yango mingi po ezali recommandation pe ezali mobeko na kati na lingomba na biso ete totangaka mibeko bisika nyonso oyo tozali. Kasi mwana ya papa Simon Kimbangu ya solo mibeko toyokaka yango tango na tango. Muto ya kolobaki ayokaka mibeko te, pe ayebi mibeko te ko banda ne bateli tina suka mingi awa tokoma koloba mibeko lokola recitation. Kasi likambu ya mibeko ezali kaka kotanga yango te, to ya koyokaka yango mikolo nyonso te. Ezala na soirée batangelaka biso mibeko. Ba tokomaki libala lobi na mariage toyokaki mibeko kuna. Na matanga tokoyoka mibeko. Meme na ndako ndeko tofandaka na bana boye totangaka mibeko. Pona nini? Pona rappel. Po eloko oyo ozali kosala yango exercice tango nyonso, eloko wana pe ko maîtriser yango. Meme na bakelasi bana bauti kosisa ba examen, ba oyo batangaki penza malamu, oyo basalaki ba exercice, basalaki ba répétition ya malamu koyekola malamu, bana wana pe to mona pe ba résultat na bango pe ebimaki pe ya malamu. Kasi bana oyo basalaka ba exercice te, ata yebi na ye kurwana mesoki atalaki yango malamu te, tango bakotuna ye yango akoyeba susu kolimbola yango ta kozala troublé. Yango moye na bolingo ya Nzambe na biso, alobi na biso nini ete? Alobi na biso tozali na mokili oyo ezali mokili ya biso te. Tozali bana na Nzambe. Ifo toyokaka mibeko tango na tango po efanda kati na mitema na biso. Po tango kutani na likambu, décision oyo kozwa likambo wana, okokatela likambo na yo selo mibeko ya Tata Nzambe. Okokatela likambo na yo selo kibomoto na yo te. Yango moni Nzambe na biso apesi biso totangaka mibeko. Ya solo tokokota mingi na bana Israel te, pona tango oyo ezali susu bana Israel te, ezali biso bakimbangiste. Dingomba moko te ekotangaka mibeko lokola biso bakimbangiste. Kasi tokomona ka ete marke tozali kotanga mibeko yango tango na tango, me tozoti yango a pratique te. Tala ne pasi na biso esika ebandeli yango wana. Tokoyoka na biso mibeko tokakoli yango te, kobana na ebandeli tina suka mibeko nyonso ezali ndenge moko. So tozwi ba principe ya lingomba na biso, maloba ba papa nyonso ezali mibeko na biso. Est-ce que biso toyebi mibeko na biso? Tolandelaka yango na solo, to tokakolaka mibeko na biso. Oyo ezali na faveur na yo osaleli, oyo ezali na faveur na yo te oboyi kosalela. Mibeko ezali ya kotosa nyonso ndenge basengeli biso. Po soki na mibeko okoki moko te yeba te mibeko nyonso okoisi. Mingi tokomonaka yango. Na lingomba na biso topesaka ba sanction. Ozali na ntango mususu okosaka te, oyibaka te, osalaka eloko ya mabe te, mais soko ogundi okoyi. Tango okoya bakoloba teke te, mama minu yo okoyi kaka po okundaki te, okoyi libela, seke nyonso obandeli yango a zero. Seke mibeko nyonso ezali ya kotosa. Nde soki tokomi wana nde toleki na mokanda na biso totangaki na Hébreu. Kuna na Hébreu ya solo tokolobela nini kuna na Hébreu? Toyebi tango oyo tozali na yango na tina ya papa Diangenda. Nayebi ete le 8 juillet ezalaki déjà vendredi,
mateya tosi toyoki soki tolandi meme na ba radio télévision kimangisi toyoki ba mateya ya ndenge na ndenge. Kasi mokolo malelo tata Nzambe apesi biso lisusu opportunité ya koyoka na tina ya mokolo yango. Kuna zali kolobela likambo ya bonganga. Ndenge totangaki yango ezali likambo ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu tango ayaki na mokili abotamaki azalaki mwana muke akoli na batata toyebi histoire si tango azwaki libatisi epai ya Yohane Mobatisi tango abatisi ende mongongo eutaki na likolo lobi wana azali mwana na ngai ya solo. Apati ya wana nkolo Yesu azwaki kibonganga malgré azali mwana na Nzambe azwi mission azwi musala. Balobinga Nzambe ye azali mutu oyo asalelaka na kombo ya tata Nzambe po abikisa mokili to abikisa bato na masumu alongola pe masumu ya bato. Nganga Nzambe monene oyo biso toyebi ndenge mukanda ya Nzambe ekolobaka na biso tango na tango ezali nkolo Yesu oyo azalaki nganga Nzambe monene na nsima ya molongo ya Melkisedeke toyebeli ye azali roi de Salem oyo ayaki na mokili bayebaki tata na ye to mama na ye te kasi atambwisaki mboka wana na bonzambe. Boya na ye pe ya mokili ya Melkisedeke ezalaki na ntina ya Abraham. Pona nini po Abraham na ntango na ye azalaki mokonzi monene oyo ayebaki Nzambe kasi ifo apesa makabo apesa dîme epai ya tata Nzambe. Dîme bakopesaka yango kaka na moto oyo aleki yo na niveau spirituel. Kasi na ntango wana mutu moko te alekaki Abraham na niveau spirituel. Tata Nzambe azalaki na obligation ya kokita alata nzoto po ya koyamba likambo ya Abraham. Kasi na ntango oyo biso tozali toyebi ete papa Diangenda bobotama na ye azalaki mwana muke leki ya bandeko na ye nyonso. Kasi bonganga oyo ye azwaki yango amizolaki yango ye moko te bapesaki ye yango kopesa. Mpona mokanda balobi ke ndenge bapesaki Aaron ndenge pe tata Nzambe apesaki nkolo Yesu. Kasi nkolo Yesu ye azali mwana na Nzambe. Ndenge nini lisusu bapesa ye kibonganga. Po likambo na Nzambe ezali ndenge biso tomonaka na miso na biso bato boye te. Tokomituna nkolo Yesu alobi azali mwana na Nzambe kasi tata na ye apesi ye kibonganga. Ndenge moko pe papa Diangenda Kuntima toyebi biso azali Nzambe molimo mosantu momutu oyo atikelaki ye mosala na lotomo ya papa Simon Kimbangu ya tata na ye Père Esprit Saint atindaki na mama Mwilu apesa ye kibonganga wana. Yango tomonaki ete na kati na bango misato mutu oyo atelemisaki lingomba ezalaki papa Diangenda Kuntima. Pona nini alataki role wana ya nganga Nzambe monene, alataki role ya nkolo Yesu pe alataki role ya Melkisedeke pona kuya kubikisa mokili. Po Melkisedeke ayaki kubikisa mboka ya Salem, nkolo Yesu ayaki kubikisa biso toyebi histoire ya nkolo Yesu. Kasi molimo mosantu akoya pe kubikisa biso na mateya na ye na kwa kadre biso bandimi na kolongola biso na boumbu
toyebi ndenge nini Papa Diangenda atelemisaki Lingomba professeur ya ba professeur. Papa Diangenda ateyaki mokili. Mateya na ye oyo ateyaki siko tolandi yango mingi na biso baye tango abandaki koteya tozalaki nanu bana mike toyebaki nanu makambo ya bonzambe ya Tata Simon Kimbangu te. Nde tokomi kolanda makambo mingi na ba audio to na ba video ya maloba ya papa yango na kosenga na bana na biso bosalaka ba recherche po yema ko mutalobaki yango Kimbangiste azali moto ya kosalaka ba recherche po soki obongami okoteya pe alobaki ke soki biso bandimi tokongami ya solo tokoki kotelemisa bibembe kolamusa bibembe mpona nini tozali bakimbangu ya mike. Papa Diangenda bonganga na ye emonanaki kati na biso. Emonanaki ndenge nini? Po balobi na mokanda oyo ya Hebreu balobi te nganga munene wana ye akolongola masumu na bato, akolimbisa bato, akoya na makabo oyo bato bakoya nango epai ya Nzambe. Ye apesi yango epai ya Nzambe po bato balimbisa masumu. Tata Nzambe Papa Diangenda alakisi biso ndenge nini tokomi petolaka. Na tango ya kala bakoko na biso bakatisaki ekulusu kaka na tina la kotika mabe alakisi bango tekniki ya yango bakoki yango te. Toye kokuta kulata basaki yeye pona tina ya lisumu ya Adamu na Eve pote tolimbisama. Le 17 juillet ebandeli ya bana ya koreki na tina nini na tina na mabondeli retraite wana ezali ba preuve ya misala ya nganga munene po susi na ye ezalaki ete milimo nyonso ebika. Musala na ye ezalaki ya kolongola bato na bohumbu situ biso bato moindo kolongola biso na bohumbu ya moini Satana, kolongola biso na mabe po ete tobika. Kasi na sima eloko nini emonanaki kati ya mokili oyo ayaki kobikisa emonanaki kaka ete bazali kotiola ye, bazali kofinga ye ndenge toyoki na banzembo awa. Pona nini tososolaki Nzambe te oyo alataki nzoto, tososolaki role na ye te, tososolaki musala na ye oyo ayaki kosala kati na biso te. Kasi komi ye azali Nzambe apesaki ba promesse, apesaki ba promesse ete lelo kozali koseka ngai Diangenda bolobi nazali magicien, bozali koloba ete nazali moyibi, kasi mikolo ekoya bokomona pasi bokoliana. Asekaki kutu ha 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 bokoluka ngai bokomona ngai lisusu te. Seku totali lelo oyo na mokili tolobela kutu na mboka na biso Kongo nanu te, totala na mokili mobimba ndenge mokili esili koningana. Bongo soki tozongi na mboka na biso ya Kongo ndenge pasi esili kokota. Mais soki tolandi meme na ba réseaux sociaux tozali komona ke bato mususu bakomi lisusu kolela Papa Diangenda. Balobi tango Papa Diangenda ezalaki boye te. Papa Diangenda alakisaki biso nzela situ biso bakimangiste. Atei biso azalaki trop sévère na nzela na mibeko na nzela na bolingo.
alingaki to lingana mingi yango mona kitwa di bazali ko benga biso bakimbangiste na kitwa di bato bazala kalisanga moko bolingo oyo ezalaki na kimbangiste ya 56 biso tozalaki te me toyoka sango toyoka ba témoignage ya bolingo wana bolingo yango sikoyo ekei wapi batata na bamama bolingo oyo ezalaki na 56 oyo papa Diangenda telemisaki yango oyo bakimbangise soko okei epai ya ndeko na yo kimbangise osesentir mpelaki nazali na ndako ya ndeko na ngai bakimbangiste tozalaki kosalisana bakimbangiste tozalaki lisanga kolia esika moko kolala esika moko kobeta kaka masolo ya bonzambe tala lelo oyo biso bakimbangise ba oyo toyekolaki bolingo tobwaki bolingo ba oyo toyekolaki bolingo tobwaki bolingo po soki bolingo ezali te batata na bamama ata toye awa totutuki ya ndenge nini eloko moko ekosalema te yango moni totangaki na mokanda ya 2 Timothée 3:1-5 balobi na ntango ya kala na ntango oyo ekoya ya suka bato bakolingana lisusu te pasi ekozala na mokili bapasi oyo basiteli biso awa na kati ya Timothée soki totali yango ezali manque d'amour bato bakofingana bato bakotiolama bato bakopoma bandeko na bango bakokende koteka baninga ezali kozanga bolingo kasi totali na mokanda ya Timothée oyo akomi ezalaki Paulo moto akomaki mokanda wana tango Paulo akomelaki mokanda wana na Timothée po apesa na lingomba akomelaki yango bano chrétien te akomelaki yango bato oyo bayokaka deja liloba na Nzambe akomelaki yango na etonga po soki akomelaki yango na etonga pourquoi akomela likambo ya ndenge wana ete na kati na etonga akomeli Timothée na kati na etonga ete bato ya mabe bazali na kati na etonga oyo bakoyokaka liloba na Nzambe tango na tango bato oyo bakomibengaka ete tozali bandimi balobi nanu bano chrétien te kasi lelo oyo biso toza kobenga masikoyo mpe bandimi ya tata molimo mosantu mateya oyo papa Diangenda apesaki nanu bandimi na ye ateyaki nanu biso bakimbangiste ateyaki nanu mokili te sikoyo ezalaki na role na biso sikoyo toyoka mateya wana tosalela yango tome ya pratique bongo tokende yango sikoyo na mokili me biso mpe toza kolela pasi eye na mokili me ye apreparaki biso yango deja po ayebaki eke pasi ekoya na mokili banani oyo bakobikisa pasi wana ezali biso bakimbangisa yango tomoni na libondeli batieli biso libondeli ya bato misatu na ntina na kobikisa pasi na mokili atiaki libondeli wana na ntina batata na bamama libondeli ya bato misatu eyaki na sensu eke biso ntango tokobondela mokili ezwi kimia po tozali na pouvoir wana tozali na force oyo ye apesaki biso take tozali na molimo na ye kati na biso puissance wana yango wana ekobikisa mokili batata na bamama nzoto te ezali molimo po ye abikisaki mokili azalaki na molimo nde ebikisaki mokili alongaki misala oyo asalaki alongaki yango na molimo
yango toyokaki balobi ete kotosa oyo atosaki tata na ye amikitisaki na liwa andimaki yango nde epesi elonga mpo soki toyoki témoignage ya papa alobaki nini botika ngai nakende kozwa eloko wana ezali nini batata na bamama soki toyoki témoignage ya papa Asumbi alobi nini papa alobi aloti ndoto oyo alotaki amoni moto na nzambe monene aye kotelemela ye alobi na ye te jangenda nga na ye kozwa yo oza kokufa ya alobi nakufa ndenge nini bongo misalo nga nasali monene omoni yango te wana ezali ndoto ya papa jangenda alobi te ifo okufa kasi soki ndoto ya banzambe ezalaka ndoto te ezalaki réalité abengi papa Asumbi ayebisi ye ndoto alobi na ye te kende na kambe pa ya papa Fuma Mbanza kende koyebisa ye ndoto na ngai papa Fuma Mbanza azwi papa Simo Kimbangu kiangani azwi papa Asumbe na batu mususu batangaki wana na ye bakomela bango te bakoti na Kilongo papa Simo Kimbangu kianga ni mutazaki na fungola ya Kilongo aza kofungola bakei pa ya mama mwenu papa Jalungana yebiso papa Simo Kimbangu kianga ni ete sala libondeli oyebisa mama ndenge nini papa Jangenda aloti ndoto papa Simo Kimbangu kianga na sala libondeli na libondeli tango sili papa Jalungana alobi mama alobi baki ne kotuna papa babaluki kaka na Kilongo bakei na koro ya papa Simo Kimbangu Père Esprit Saint bafukami basali libondeli papa Jalungana sa papa Simo Kimbangu kianga na sali libondeli alobi tala papa Jangenda na loti ndoto yazali kokufa tokendaki epai ya mama alobi toya epai na yo papa Jalungana alobi lisusu réponse ya papa Simo Kimbangu alobi bokende epai ya papa Kulutu nde bokende bakendaki epai ya papa Kulutu nde papa Kulutu ayebisi bango ete papa Asumbe zonga na Kishasa yebisa Jangenda ete likambo nyonso ya koyebisa bino bosalela yango kaka ndenge ya koyebisela yango bino ngai tango na landi témoignage wana ezalaki na temple ezalaki le 8 juillet 2005 oyo papa Asumbe apesaki témoignage wana na temple makanisi etambolaki. Comment ça fait-il Nzambe ye moko molimo mosantu aloti ndoto kasi aya lisusu na Yerusalem po asenga permission po ayabaki na ye kazali kokufa wana ezali kosenga permission papa Jangenda atosaki tata na ye atosaki mama na ye atosaki selo ligne ya kibonganga oyo epesabelaki ye batata na bamama botosi azali Nzambe ndenge pe kolo Yesu atosaki tata na ye amikitisaki marke azalaki Nzambe kasi akongaki pe kosala miracle ke babomela ye na ndenge wana ya soni te kasi kome bayokanaki na Nzambe bayokanaki na tata na ye ke yo kokufa kaka na ekulusu atosaki yango ndenge moko pe na papa Jangenda ayebaki ke azali kokufa soki tolandi témoignage tomona ke papa bimaki susu bani suko bima libanda te
azali kaka na ndako pasi yaki makasi kasi kome bayokanaki na bapapa na ye na bonzambe na bango te il faut aya kokufela na Suisse azalaki obligé à voyager kotosa yango tindaki papa asubi akende kosomba babiye kokendaki kosomba babiye nde ayaki na poto mpona pasi oyo azalaki na yango alingaki azela kaka akufa kuna na Kinshasa to na kamba me boyei na ye na mboka ya mikili ya poto ye moko alobaki il faut nakende sika wana mpona kende kozwa eloko wana eloko nini oyo ayaki kozwa aye koarrache biso milimo na biso oyo ekangamaki milimo ya bana na ye oyo ekangami na banzete ekangami na bamagie ekangami na bisika kasi pasi oyo amonaki wana oyo afingamaki anyokwamaki ezalaki kaka ya pamba to asalaki yango mpo ebotela yango mbuma soko mbuma wana oyo ekobota wana ekobotela wapi soki biso bandimi te mbuma ya nzambe oyo ya loni oyo ya moni pasi na mokila lati nzoto aye kofinga makotolama ifo azwela yango litomba wana akozwela yango wapi soki epa na biso bandimi te po bizaleli na biso ti lelo toza kobongana te toza kotosa te toza na bolingo te kasi yango nde alobi eke na Jean 8:31-35 aye koloba na biso ete oyo ezali nano maloba ya nkolo Yesu balobi loba ya kala loba ya sika tokotanga yango me tozwa vizo ya papa diangenda Yesu alobi na bayuda oyo bazalaki kondima ye soki bopandi kotosa maloba na ngai bokozala penza bayekoli na ngai wana ezalaki maloba ya nkolo Yesu bokoyeba makambo nzambe azali kolakisa bino pe yango ekokomisa bino bato ya bosomi sikoyo tolongwi epai ya nkolo Yesu toye epai ya papa diangenda papa diangenda alobi na bakimbangiste oyo bazali kolanda ye soki bobandi kotosa maloba na ngai bokozala penza bayekoli na ngai basali na ngai banganga nzambe ya minene bokoyeba makambo nzambe azali kolakisa bino pe yango ekokomisa bino bato ya bosomi tala esika tokangameli yango wana oyo ezalaki maloba ya nkolo Yesu ntango alingi atika bayekoli na ye abandaki kosola na bango soki tobandi na 21 tokomona ndenge azali koyebisa bango nalingi nakende epai ya tata baza kotuna ye tata yango nani mpona nini meme bayekoli ya nkolo Yesu bayebaki nkolo Yesu te baye kososola nkolo Yesu ntango mosusu nkolo Yesu atiki bango na bonzoto ntango nkolo Yesu asekwa ye okuta na Pierre nde wana ye komona mpenza ya solo ete ezali mpenza nkolo Yesu ndenge moko biso bakimangiste ti ntango wana toyebi bapapa te toyebi papa diangenda te papa toyebi mystère ya bonzambe ya batata te non tososoli yango te po soki tososolaka yango nde pasi oyo ezali awa nde sesili na ntina nini na ntina ya kozanga bolingo na ntina ya kozanga bolingo yango moni ememi biso awa toza koensembrouille biso moko na moko biso nyonso bano bandimi no chrétien na ba chrétien bano kimbangiste na bano kimbangiste kasi toza kobeta kaka tolo toza koloba kaka biso tokobikisa mokili papa si mokimba mokianga ntilo lozoloba na biso tokobikisa mokili ingeta papa toza kondima me liloba na nzambe kolekaka te yango ekosalema toyoki na libondeli awa moko otami bale baoka kosalela ye na solo bakobikisa mokili kasi na ntango oyo ndenge tozali boye pasi oyo tozali komona ezali ntina na masumu na biso moko
ezali na tina ya mabunga na biso moko ya tina ya kozanga bolingo. Bolingo bakolakisaka yango ndenge nini? Soko totali bolingo la tata Nzambe aza kopesa biso nyonso bolingo ndenge moko. Toza kozwa moi ndenge moko. Mbula soki enoki bamususu baza kozwa balibita ko ngala azwaki mbula te pona salaki masumu. Po alingi biso nyonso ndenge moko. Yango asengi na biso to linga na biso ndenge ye alingaka biso. Soki bolingo oyo tata Nzambe alingaka biso bato, soki biso na biso pe tobandi kolinga na mbongo, tokomona ete changement ekomonana. Pe bato bakoyisosola ya sote bawana bazali ya Nzambe ndenge lobi na biso na Jean 13 34 à 35. Soki bolingani bino na bino, po bolingo eza na puissance. Bolingo ezipaka mabunga nyonso. Fruit d'amour ezali na Galati 5:5. Bokomona kuna ezali nini? Boyokani, kimia, koteyana, kosungana, kozala patience, kozala égoïste te. C'est ça l'amour. Kasi oyo batangeli biso na Timothée elingi koloba te ezali envers ya amour yango moni passe ezala mokili po bolingo wana moyen emona ezali te. Kasi biso bakimangiste kaka na toyebi nanu ba chrétien nyonso ya mokili te. Nous les kimangiste toza combien na mokili? Soki moto na moto abandi ko pratiquer amour wana po amour ezali ye moko Nzambe. Lumière wana ko pela ya moko na moko kati na biso. Mabe ko diminuer po ngai nazali na libota na ngai so na lakisi bolingo na kati na ndako na ngai na memi yango na musala na ngai na memi yango na esika na kozala saki na place na ndako na ngai lumière ko monana na musala place na zosala lumière ko monana tawo na kokede quelque part na wenze lumière ko monana saki lumière na ngai zali ko tambola mama pasteur azui lumière na ye mapae biso mutu na mutu tambola na lumière na ye batu bako mona ete mwinde batiko pela pona nini tozali na kati na molili banda saka na kitaki na mokili akomisaki mokili molili. Siko molili wana mwinda kaka ndeko pelisa yango pote ténèbre wana elongwa po biso batu tobika. Tozela Nzambe te Nzambe asali likambo na ye oyo monsieur tikali ya biso batu tokokisa elaka na ye ya moto yaki na kati na mokili. Boya na biso na kati na mokili ezali kaka pona kolia kolala te ezali pona kokokisa elaka ya tata Nzambe. Pona nini po eloko wana biso moko batu totekaki yango. Tokabaki yango na moyini. Siko Nzambe na bolingo na ye na mawana ye akiti alati nzoto po alakisa biso po takiloko boto eloko wana papa tangenda sa botolaki yango na molimo. Ko boto ya botolaki yango na molimo. Le Seigneur siko biso bato oyo ya poni to salela ye na solo. To lakisa mwinda wana epela po te ya kopesa biso yango po to zonga lisusu na kime ndenge ya salaki mokili na ye utana yebandeli batata na ba mama tana tina Nzambe ba yaki na mokili yango wana. Na yango batata na ba mama to yaka na isika oyo kaka pona koya kotala na te to luka Nzambe na molimo soki to meki ko luka Nzambe na molimo Nzambe akotalisa biso ndenge nini biso ko mitambolela po ya bia zali kati na biso deja molimo na ye efandi kati na biso mais eza kozela ndeti ko biso to sala par na biso pote yango ko bima banda mona na biso na bato bayeba ya sote bino bozali bana ya diangenda na ko chola moya chola makina mokili bato bazali ko zela yango batata na ba mama mingi babandi ko yeba yango surtout moni meme na politique bazako loba bongo bino bakimangisa ko loba kanini po ba yebi tina pasa zana mokili bazali ko kondane papa simo kimbangu kiangani Nzambe na bino loba keloko te pona Kongo akoloba nini asaloba atako ba Kongo nyonso bandimeli yete kasi bino ba oyo bozali ya ye bino bozali ko byangama ba Yuda biso ne ba Yuda biso ne to ko bikisa mokili soki moko na biso to bandi ko pratiquer bolingo ezali eloko yo ko sala ngo esprit oko ponate
circonstance ni nazali na ngona mama intele pona lingaye o pona te ponga na ito solo la kabia yango ne la kolakisa ye bolingo na kosunga ye wana zali bolingo te o nzambe aza kosenga na biso aza kosenga na biso to sungana ezali lokola parti ya nzoto na biso ndenge tozali boye soki naza koyoka mokosa na mutu liboko koloba teke te ngai nakokwanza wa mutu te mpo ngai mpe naza te automatique liboko ekokwanza mutu naza na mposa ya kolata sapatu liboko ekosala dini automatique ekolatisa likolo sapatu batata na bamama tokota na bonzambe ya papa Simoki Mbangu ntango ekomi pene tozala distraite mpo ye alobaki ye soki kimbangiste akoti te to tobiki te ezali buzoba na biso moko mpo nyonso asalobi na ye biso tozolinga mpe mokili nyonso eyeba nzambe na ndenge moko te boyeba nzambe na ndenge moko te biso na tokolakisa mokili nzambe mais biso tozozala nde bango bazoya te baza bapagano te biso tosala effort mpe tobenga bango tolakisa bango mpo biso na toyebi likambo moto ayebaka likambo nde alakisaka bango mosusu bango bayebi yango te ezali mpe ndenge moko soki oza na moto na problème biso toyebi principe ya bolimbisi moto ayebaka principe ya likambo ye nde akotia pa mais biso tokoma kozela oza na problème na motu yo ozali nganga nzambe oyebi principe mais oza kozela mondimi oyo ayebi principe te aya epai na yo mpo abanda formule ya bolimbisi te moto ayebi likambo nde aza na responsabilité yango balobi bino boto bazali makasi bomema bao balemba sikoyo bao bazali makasi bazali banani tolongola nanu teke kaka banganga nzambe te biso nyonso tozali banganga mpo biso toyokaka mateya ndenge moko biso totangaka bible biso toyokaka maloba bapapa biso tozali korepresente bonganga oyo nzambe atia kati na biso mpo ntango babatisi yo okomi nganga nzambe mpo molimo na nzambe ekoti kati na yo na ntango wana obandi kosalela nzambe periode muke ti okoya kokoma nganga nzambe monene tolakisa bolingo na biso kobanda na bandako na biso na bana na biso na batata na biso na bamama na biso nde ntango bolingo wana ekobima na libanda tobandi yango ntina bamisala mpasi tokendaka na bakolege ya classe différence wana efe monana ntango tokomema yango na lingomba bato mpe bakoya kotala biso bakomona différence wana nde na ntango wana nzambe akolatisa biso nguya mpo nguya wana oyo toza kozela wana ekoya kaka boye te batata na bamama baoyo bakolata nguya bazali wana tondima yango mpe toyeba yango ekozalela bongo kasi soki ozali na posa ya kosala na ntango ya papa Simoki Mbangu kianga ndenge ya alobaki eke kosala na bato na ye ntango yango ya kose prepare yango oyo po ete nguya wana elata yo mpo tosala misala ya molimo ndenge elobi na Jean 4:24 ntango ekoya bato bakoteya na molimo mpe na solo nde na ntango wana nde mokili ezwi kimia tika moke oyo nzambe na biso apesi biso ezala bongo na kombo na nzambe tata mwana nzambe molimo mosantu amen totelema tokondela tulombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamee makosa yetu kama utusamee utukosea. Usituache kushinda la kishawishi, lakini utuopoe katika la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Makila maye masopalaki bona komikisa mokili yoyo bona komikisa masongana masosima ya mokonzi makila maye masopalaki bona komikisa
po bokozala baplace oyo mindele bazwaki bito bokozala bana na biso tozali komona surtout bana na biso wana poto ya basi na Liège bazosala baeffort. Année passée tozwaki 3 diplômes ya cycle ya 3G awa na kati na Liège ezalaki mpe na biso E5 oyo bazali normalement 3 moko avoyageaki azali na nkamba mama Myriam ye azali te yango félicitations bo continuer bolemba te baambishe ezalaka me bo se fatigue te papa Simon Kimbangu akokontinue kosonga bino.